Bonjour, bonsoir, ba mama, Nzambe apambola bino. Welcome, bienvenue na site na biso ya Planète Bere. Lelo na ngai nasala spray oyo nalakaki, nayebisaki ba mama ete soki nazwi temps na kosala spray oyo ya désinfectant na base ya vinaigre. Voilà, nazosala yango sikoyo. Oyo ezali vinaigre, oyo ezali bicarbonate. Na anglais babengi yango baking soda, eza bicarbonate de soude. Na kotia pe Dettol, mais Dettol na ngai ekomi na suka, na kotia mwa moke. Et puis na koutiliser huile essentielle oyo ya géranium. Huile essentielle, soki oza na oyo te, soki oza na lavande, okoki koutiliser ata huile essentielle ya lavande. Na koutiliser citron, na moitié ya citron. Na biloko na ngai na koutiliser, na kosalela 350 gramme ya 350 millilitre ya mai. Nabosani koprépare déjà mai na nga. 375 millilitre ya mai. Nakosalela 135 ya vinaigre, nakosalela lutu moko ya bicarbonate, nakosalela 8 gouttes ya huile essentielle, mpe nakosalela demi citron, donc nini, moitié ya citron demi. Nakosalela Dettol. Normalement fallait natia nini ya Dettol mibale, mais nayebi te soki balutu mibale soki ekokoka nango, natikali nango awa. Donc maintenant tolanda ndenge nini nakosala mélange wana. Voilà, oyo ezali bamesure na ngai. Oyo ezali mesure ya 250, donc cup moko to mpe verre moko. Na mesure mai na nga 250 millilitre, toza na besoin ya 375. Oyo natie eza 250. Et puis na bakisi mesure ya 125 mpe esala 350 ya mai. Voilà, nazotia yango na bol mpona kosala mélange awa. Voilà, sikoyo nakomesure vinaigre. Vinaigre lokola eza na molangi, vinaigre yango, vinaigre okotia 9 cuillère ya soupe oyo ya 15 millilitre, okotia yango 9 to mpe 135. Yango wana nazotia. Oyo eza vinaigre na nga, nasi natiaki. Okonte na kati ya mai, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cuillère ya vinaigre. Oyo etikali natie pembeni. Maintenant nakoutiliser Dettol, mais Dettol na ngai ekomi na suka. Oyo ndambu natikali nango, yango oyo nakotia 2 cuillère oyo, mais nayebi te soki ekokoka 2. Je ne pense pas, normalement il faut ezala 2. Voilà, sangisi na mai, yeah. Natie Dettol na nga na kati. Après nakoutiliser moitié ya citron. Puissance et force. Nakoya kotia baking soda. Nakanisa boremarquer, baking soda naye kotia yango côté ya suka parce que bicarbonate na vinaigre soki esangani esalaka réaction chimique. Yango wana tokotia lutu moko. Voilà, tie lutu moko, yango oyo lutu moko ya baking soda, cuillère ya soupe. Tomoni ndenge esali réaction chimique. Donc mélange na yo, kosala yango nao na molangi te, esala yango nao na mwa bassin na yo mpo réaction wana esala nano. Natie lutu moko oyo mesure 15 millilitre. Comme ça tozotika yango ndenge wana esangana, esala réaction wana avant ya totia na molangi. Mais tokoki kotia maintenant huile essentielle na biso. Huile essentielle yango oyo nazwi, ezali ya géranium, mpo ezalaka solo bien. Soki mpo oza nango te, okoki kotia ata ya lavande. Na poni ya géranium mpo natia, nakotia 8 gouttes ya huile essentielle. Voilà, nazotia huile essentielle na ngai géranium 8 gouttes, mais okoki kotia mpe oyo yo omoni eza malamu mpona yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, nalekisi, fallait ezala 8. Ok, eleki. Omoni esangani comme ça. Ndenge esangani, solo ya huile essentielle wana ekotia odeur moko ya bien. Pardon, omélange bicarbonate esangana na mai, na citron, na vinaigre. Esangani comme ça, nakotia yango na molangi na nga. Molangi na ngai yango oyo nasi na préparaki, eza ya vide oyo nasi nasalelaki. C'est de préférence ozwa molangi oyo ya spray po ezala facile mpona yo na kopompe. Tokotia, voilà, natie déjà mélange na nga awa, mais nakotika yango nano polele, kokanga yango nano noki te, parce que bicarbonate na vinaigre esalaka réaction. Donc otiki yango nano mwa moke avant okanga. Awa ya ngai natiki yango nanu comme ça mpo ebimisa fulufulu wana te. Otika yango nano mwa quelques minutes, après okangi spray na yo, okangi et c'est fini. Okoki maintenant koutiliser nini na yo, désinfectant na yo, bisika nyonso olingi kosalela yango, ezala na bamire, eza ya kokangama. Voilà, eza vinaigre, nalakisi, natiaki vinaigre, natie bicarbonate, 375 millilitre ya mai, 9 cuillère ya vinaigre to mpe 135 ya vinaigre, lutu moko ya bicarbonate, demi citron na 2 cuillère ya Dettol, et puis na 8 gouttes ya huile essentielle. Eloko ya liboso, nabandaki na mai, natie vinaigre.